Angelou Nakamwe vraiment Sydney Langas love Jenny baby Jenny love Jenny ya bolingo Makila Sydney Isamana kala Ataka lobi Boko yokate Bobo sibo ponana bolingo Yula Mwanda Samodogo Mkuba Tuna Sambo ya bolingo Nalitanje Na selele paya zambe chene afanda Penenanga Uyanga moteme punase Uyanga moteme punase Kanga matoi na belumbia mama Ote bambuna makulu kase Fani Bonsange Christian Kalala Manya Tabala Playboy Jenny Manali Zala la place na ngai mama Nongo moni nga boye na vi na nga nyonso ekenda Mwana mwasi ozomona belle vie o. Camarade na ngai tokola naye mwasi naye. Ngana zana ba problème na kena ndako na bango. Ya pardon camarade no yeyo. Nani? Oh mwana na ZBD. Mwana na ngai camarade naona mobali na belle. Yoka ya solo kele obi. Omoni ye mwasa libala. Abima na ngai. Mobali na kangi ngana ye. Okopana apanzi na foyer na ngala mwasi ngala mito toza ya kopanza. Allez, na ye. Yo wabali aza mama tali boko obeta munoko nini kala mama obeta munoko nini yo famela boko na ye yo na lobi na yo na ko bambomba mama yo te ya mele ko lote baba tumba sapele na yo kuna na moroka iko kisapele na yo oya kola kisana lopango na ngai na moroka mama ndumba ko sala yana nga oni yela ko sampuzo oza ko sala ko tapuzo na uloba on ko tapuzo to liba tangele ba article ndumba mukala oza kala be ko na tanda be ko na article za ndumba tika za bana oloba nga neti oloba ba ko le loko te ko le loko te ndumba ko le loko te na simbio ai tala ko ko sa belle vie na ko ba belle vie ya ko be mettre la belle badumba bachel badumba belle vie na lobi na yo article soko yo na ngolo ko yo ni baba ni samona na na liko jambe na ngai bashina mabala ba koma kola na badumba jambe na ngai o prison okoloba neti nini kato posa moi non yebisa kato betanga na betanga to o betanga leki na lemba bandali ba yebi yango te je suis désolé marina les savere kenela yebisa ko to ko na mapango na ngai te indumbe musala baski to regretter na vie na yo so za mi bali mi balete fort Rabi akoyeba makambo nyonso na ko relater moninga na kokufa ngamo na kokufa ngamo okabon kia misela ngana rabi ngana mwasanga to kabon me yeba ke rabi akoyeba na mwana makaya ko wande kokosa yi sara kutu na biba za na mbanda mwasa na mbanda na ko yesa mbanda ola kuwaje belle fille yom to linga mwana nzela na ngai yom to linga ngai yom to linga abo ya pona nazaki la sumi nazaki na ndako kuna osepela na lesa bino na lesa Monio, leso na pas goûté de l'obanga. Ngazo baté ba rabia. Na ko pas goûté le. Banda ngote na succès faire
Moni lelo. Na okanga pasmo na ko beta de matin. Ça mbanda. Non na wasi la te bi ba yesu. Ni mama. Na laisse yo maman, na laisse yo. Na laisse yo. Na bangi yo ko zali femme les étimes. Olinga bakisa mwana nanga prison. Article 373. Maman. 24 de prison. Maman. Tu vois, moi, je suis anatondi siba yoko batambu na mocha batona riba be okomomba soko ke prison na ya kobimisela mbango natasa mwana na ngai umela na yo na kimi yo mwana na ngai Christian Kalala, Manya Tabala, Playboy. La papa que mon anité oninganité osali signe te to kana kibongo te kadi za mwana oyo yaya na yo aboti akufi so totalika mwasi na belvi wana okoya komona pe ozangi mwana eti baje biso speto netinga kuna linga mwasi ngo te mais kadi za mwana oyo yaya na yo aboti akufi batiki biso na boko na yo oyo ezali kamalade papa leki la toyoka na te ngana yo kozwa yo kadi za passe makasi tozala mutu mususu te batika biso na maboko na yo ubeyebisa biso ke nanga na rabi toza bana ote là je comprends comme si vous avez un moteur au locate moteur na bino wana na habité so inzamba tsabino pourquoi na habisa bino bien ngana ndako rabi na kotikala ko tsa su makko na ngai te le roi Arabia makanga respect que la moi sinaye a bengana na ndaku na ye et moi Alain aujourd'hui na longo la sale patte nanga na ke na pas Arabi na ko sala monter Rabi fera pesa un respect dans sa papa lek na ye tant que y a respecté ngaité abela te ça me concerne pas aza moi na ngai na boyete s'il y a un problème na au soutenir même de loin mais ma présence dans cette maison na oniatate na okete mbongo yo zolingo ede rabi mo bazana ba mbongo na ye okutu yo nanga to comité mais présence ya papa est très nécessaire li lobano moko soko bimisi likola rabi azui makasi ozolo bana yango te papa leki yango te siko soki donc nga na boyi rabi te ndako wana na okota te parce que babengana nga ndako wana papa le hôpital na hôpital rabi za na pas hôpital singa na boye ki mwasi on a bino to vota kaet bo voter na premier tour deuxième tour comme boya ye vraiment siko finalement to suka to kende wapi to komi wapi oninga ki papa yem to telema ki makasi eta ke papa leki c'est moi allé na lingi fille oh na pas je ne savais pas que ça va sale comportement je ne savais pas après tout na discussion tu ne peux pas discuter avec moi na papa na bino akufa ngam na tikala na bino rabi fa pesa un respect tala et pas ngala mungala na ça toujours mis au bas mis na toujours ça refongwama moi ça rabi ko matanga na zolota ngala likola nzete na mbandaka ngala bundala ba pique me na mbandaka papa bino yebi hein na forêt batorel wala ngala to kota papa mno liboso ngala machette de ciment papa le to ka papi ki mango gagner ka pe bino papa le l'histoire zo bete jaka papa le rabi ça passe o so lo bana biso so ngeti ngala sa pour yo mais likambo ya mwasi na ye kolati sango mwono ya yo te siko to baso rabi nga kufi yo ya te ti akufa bosi no ki rabi akufa ngapi maye babo mwasi oyo belle vie ma futa transport 4000 francs il y a une contribution au salaire papa na pesi au foot à transport on a que le baquet au yakate na bina et pas rabina au comate famille yo comme na manette cher bo et ça cher te papa pesa nga za ba problème papa pesa nga ki na ngai absolu bangala so papa du boyo doit souter papa le o yakate on mettait une cas décision papa biso so comme kuno beminga
ça va l'inette au plan des fatigues n'a pas parce que ça on a tiré la tête pour l'amour. Mawa. Mais c'est comme un caillou, le temps et si l'amour. Ah non, c'est pas un problème, c'est ça l'amour. Bof. Namoni okaka na chauve. Na calvitie. Baïbsa ngai. Babi en tout cas beaucoup kalina ye. C'est bon hein? Ah oui, c'est bon. Baba c'est là yo namoni non, nani na sombe ya. Bon ça la kasi ya. Ah, toi tu prends quoi? C'est dit pourquoi? Pour se faire un bureau en mélade. Et puis bureau va mener à la quartier pour ça la tête. Na mi la rabilo ko moko zo ke utramini ba Brésil et na banzela ya ba Miami. Tine yo comme la Kinshasa. Non, c'est rien. Moi je prends des liqueurs. Des liqueurs? Ouais. Là vous capable de côté à Congo. C'est achète le liqueur même. Pardon? C'est achète le liqueur. Ma pena chez toi na bon, liqueur peut-être mais achète bien non, mais il a été. Tu ne comprends pas ce que tu dis, monsieur. Pardon? Tu ne comprends pas ce que tu dis. Bon, bah, il me semble que bon, au moins, on a beaucoup de partir à Moutou, hein. Eh, bof. Non. Bah, ça, pas comme ça, non. Azali. Azali. Mais. Tu travailles. Bah, ben, on a pu demander pour me faire le non. Tu travailles où, monsieur? Chérie. En tout cas, et tombé peu bien, ndenge vraiment yo moko oye omeni makolo tika. Modéro. Vous dit que Yasmine. C'est qui? Bébé, déjà solo on a dété la caille. Garçon ah bon? Modéro. Pardon bébé. Pardon pour moi. Eh, Yasmine, on va s'en aller. Mais pas bien à toi. Modéro, pardon. On a besoin de possibilité. Parce que au nyonso, au salanga, na silika, na loba, escroquerie na yo eleka niveau. Modéro. Na changer vie na ngai. Na lingi yo liso. C'est nouvelle omba nao. Yasmine! Yasmine Boniko! Oh, gala simatonga mutu. Yo na couleur o. Na la commission couleur haute. Yasmine Mika. Namoko la ebi ki Mika. Yasmine yo na Mika te Yasmine. Famille ni ngala kota ki. Yana yo ambi yo Mika. Ange ambi. Famille ambi Mika. Famille ambi Mika. Oza Mika. Yo Mika yo lo bala kata. Ya yo legro Mika. Ngabona ebi ki Mika la e. Boni ki ngala beni. Yo Mika. Famille Mika. Je vous promets. Ma promesse est réalisable. Ozambika. Je rencontre les soucis. Ozambika. Je rencontre les soucis. Je rencontre les soucis. Ozambika.
Papa, aza foyu, amo yidi Yasmine asa boya na ye. Ayaka epa na nga na image oyo te. Lelo kutu elekeli nga. Papa, aza foyu, aza mo yidi ndeko moni yono ndia chaka Yasmine na kisi. Yasmine ça ta va mal comprendre fait. ngo. Oui. Non moni aboya kisi ya ko landa landa eboye. C'est pas vrai. Hein? Asa boma. Ali boma normal te. Yo na mobala afinga na nga ya mwasi na ye. Comme une bala boya boya alingi mosi ya boya. C'est normal Yasmine. Ezaki. Atia nga na kisi. C'est normal. Yasmine, lapa modéro na vie na papa na biso ba musika. Lapa modéro na vie na yo. Sokola makolo. O ma modéro nga fili na ko modéro chama. Maître Pepe Kujila Kanga matoi na belumbia mama Ote banguna makulu kasi Bana yoto kabana Jumia mama Tuna Kamaksana Nikolia Na pelele bayanza bejenya bana Penenamba Olfani Bonsangue Christian Kalala Manya Tabala Playboy Jenny Nana Linga Kaya Jenny Nana Linga Kaya Jenny Nana Linga Kaya Busange Bokumba Jenny Nana Linga Kaya Jenny Mama na Jessingo Mama na Martin Sen Mama na Caleb Mama na Princesse Jennifer Baby Jenny Nana Linga Kaya Jenny Leki ya Juniore Osange Tiana Mama na Ephraim Crosby Mana se bébé Jenny Nana Linga Kaya Jenny Laetitia ya Alicia Yana Fialingo Yana Shekina Nana Lelana Nga Jenny Okumba Jenny Nana Linga Kaya Jenny Aurélie Tanga Na Franchen à l'église passe l'enfant. Hein? Eh. Comment on peut venir? Oh, ça m'a dit là, eh. Nambali na. Isanga mwasi na ngai. Isanga te. Iza ba mvutima. Iza milimo mabe. Moni belle vie. Yo moko mona ba belebele. Abane ko finanga ba miso. Abane ko salanga ba avance mais na résister ki me oyebi kaka. Ne babaka bakimaka impudicité tellement que nazofanda na ndako na bango. Soki na boyi aosalanga ndenge mwasi ya Potifar asalaki Joseph. Bino bato bosambelaka oyebi Potifar ndenge mwasi na mekaki Joseph ya boyaki menga so na boyaki balingi abimisa biso na ndako yango nomona kwesamaki mwasi na ngai limbisanga ozaka mwasi na ngai ozaka mwasi omoko nazalaki na mama tuna ngani oyebi garçon wana oyo abandeko po azalaki suki ondire moto abandi liboma sika akomona suki ndenge sa ondire moto ba 3e jour ya liboma ye ya kobanda liboma wana oteka makabu nzoka ye mpe azalaka su mobile abimaka mpe na ye te soki mpeza bakisi na bango oke naye komona mpena makambo oyo na filme ya bayezu balobaki ekomama na moni yango bakomeka mwana na moto tala Belleville nga mekinga po akwesa ngai lelo nga na tokoma yo koto nga koto et puis kuna nga pe pardon au distraire ngo moteke no tanga bible au distraire nga po anini oui ça passe tête avant pas oza demona nga na media oza demona nga oh là là pasteur pas la kawa oza demona nga
oye po envoûtenga kanto oza motema mabe oza motema mabe kanto elonia mabe onga Lopez nasalaki yo nini en plus oloba nanga eza envoûtement est-ce que tobanda ovanda kuna babengana biso po ani mpona bacomportement na oyo ya mabe oke kolinga mwasi ya mokolo lupango mpe esila te nzambe na ngai kamaradi na yo rabi kamaradi no ya banda bomwana ondimi kokende ozwa mwasi na yo okomise mwasi na yo kanto nga na tuna yo ti nga na mona bino sispe na belvi kuna epa na bango na tuna yo kanto loba na nga nini Lopez eza makamba lokuta eloko te nga na kosalango te jamai nga na kobima na belvi obimi na eskondeni en plus ozoya po ozoloba na nga ke bino bato bosambelaka ezalaki amvutima limbisa ngai nga Lopez na limbiso kaka bible oyo nga na otanga eyebisa biso liboko nyonso ememo na mabe kata yango bwaka yo oza kwa liboko na nga na kata oyo daa na bwaka yo kala kanto mpona nini ozolinga koyeba te me luka oyeba mpo na vi na yo papa luka oyeba mpo na vi na yo biso awa na kati ya eglize nazomona bana mibali lokola babino bazoya bazoluka elongi ya nzambe bazangi mpe lo te yo ndenge ozala soki ozalaki moto ozalaki mayele kanto nde banda problème ekwele nga na yo don mbongo eza esusu te bafere no nyonso ekwei olinga oluka elongi ya nzambe lokola omemaki nga mpe Lopez na distraction na yo nayebaki nzambe te chance nzambe alokoti nga alongoli nga da na se envoûtement na yo nasi nayebi ye yango na ndima natika yo na belvi kuna belvi bino mibale na rabi bokabola ye na yo ova na église na ndima nalala na nga nava na nga na église epa mitika na nga na maboko ya nzambe kanto yo lisusu te nasi nalimbisi yo na problème na yo te akoma daa kosambela me yebaka ki oza liboko na kata daa na bwaka nanga liboko te mwasi na ngai nyonso olobelaki mama walozobala na lupango mwasi wana ye moko akotelaka na dushe yo mobomonaki belvi ya mbutima eza mfutima lokola eglize kasi naya mpe na eglize mama mabe naa na place ya kovanda te sata paster pardon chéri sata paster nga mpe nakomi mondimi kuna mabengani yo mpe nzambe église baboya mutu te église baboya mutu te oyeno bani ovanda me nga naza lisusu mwasi na yo te mais oui oza liboko na kata da na bwaka Playboy Jeminga nalingaka ya jobela mama keiwa mama kala nzeo na yala oyebisa bino mama kumane kala mtambule pipa mtambule ayibi kitata zubela abimi na yake kutambula na ye ake usala babiyenga atiki pawaka kabuki labi boni akamati mwana akaza ko benti tina njoto oyo eza mwa te nkisa meli suka wana bongo l'hôpital okendaki te mosi na yo aza wapi mpa kumba yo bokende na hôpital na Bervi nabinga yata Bervi lokola azali te Bervi akei tala ngakuna koloba nini limbisa ngai Bervi akuma kutambula na kawana ina yo moko soki Marina tieni oya monene wana azali tieni sika ye Marina ngo yaza fazere azana babuti te azali tieni azampe mona mokete mokolo soko moni azanga ndako c'est ça maman na eba ite nebere na bambula oye bate papa na yebisi yo erere wana komeka lisusu te. Article 333, 20 ans de prison. Femme mariée, légitimement. Papa, okomona ngai kuna te. Non, maman. Oza na mbula boni. Tango bakoti ya yo 20 ans soko bimo komi na sekati. Okomona ngai te. Maman, ce n'est pas ça. Yo ebi très bien que le rôle baneza par rapport extérieur, mais sur le côté intérieur, n'a vraiment amour n'est allé trop, maman. Je l'aime. Au niveau na comment na ngopona ma fille on a été na no peut pas d'être bala et comme na zukutu bambongo tina niveau ya repesa jolvi oyebi
mon tante malongi pour filmer tala malina wana zali cheri sikoyo mama azotambola na cheri balobi so kutambola na muyibi yo kutumi muyibi yazotambola na cheri cheki ye bakomi cheri Labi, il faut avoir la discrétion. Papa, makamanta una luba te sokulandi buipi ufa Labi ngai na yaka na yebisa yote. Ngai nakendaki koluka moto moko aza makasi na komona makambo. Labi ngai ndengo ojo mona awa ngai na aza moto. Utata Patrice ngoi musoka pekisa ngai te. Bino bana na ngai ya mona melule tenele bokenda ke pa batabi. Yo tata kende na Joshua na mona na ngai. Yo kende kune siko saka musa. Kuvanda ka Yesu buite. afandi pa mama salite Mona zawa mwana si epa ya bavoisa tigi na ngambo kona au batadi kende na kubenga yo. Ngai Labi na moni moto moko boyaza moto ya mona kama kambo. Banganga Te banganga te yo yebi biso na libota na biso tokota kanda kwa nkanga te obe moto moko ya nzambe alobaka makambo soko kei amoni obe na motala na kei kuna mona na ngai alobi te mosi na yo akanga yo na kisi oyebi kiso ya biso ya babenga kaboto ye patia yo na kisi dila ngai na yebisa yo tata wana alobi mona na yo aza mosika mosi na ya kanga ye ni komba kasi na jongi kuna tempo biloko asengi ngai alobi na ngai te napisa ye saki amumba mitano napisa mbongo $850 na $50 ya huile d'olive sika nalobi na ye tata makambo wana te fetisere te soka zaki fetisere manager bofi bosanga ngaki akumba ngai kuna te mutakumbi ngai yete bofi bosange oyo ya junior bosange mama pasteur bango bakota kanda kwa nganga te yo yebi kolo nzibe me fondation te sika likambango eza bongo yo lukande to jwambongo mpoto kende to yeba nyoso na bojindo diana anu na kende simadia diana jo yana sisi la yo molo ko ango ndenge ba yebisa kinga tata wana lo bebe bolo abombi eloko moko te. Je m'excuse parce que mec vous permettez-moi na tête mama likambo nini na ngai likambo nini na ngai nasala yo nini nasali yo nini naye koswana te mama naye kaka juste kosenga bolimbisi na makambo nyonso nde elekaki jour wana mama au fond de mon cœur naye kosenga pardon mama nzambe azoyokanga omoni moto nyonso aza na le passé nazocomprendre te le passé nanga bato bazotambusa yango bakomisa yango lokola na réalité na moment oyoyo nga aza divorcé mpe no nabota te oza ndoki nasolo mama omoni yo keba na yebisi yo marina yo omoni ndenge ozali wana okozwa chance na libala te po moninga azali marie légitima yo kotambola na ye na bojoba chance ya libala okozwa ngo mokoloni mpe olingi kolata lokola eloko mosusu nayebisaki yo soko olingi makambo oyoelamba kende na moloka komemelaka ngai na lopango na ngai te olingi otia mwana ngai na prison likambo nini omelekisa omelete ayaka na ndako na ngai ebi ayaka mpa na biso nabota te mama nga namona te Belvi luka mo eloko te todwi na 500 tomemi na biloko mosusu na desaka mo dia na ano na toya ye na discuter na makelele te amour ebanda na kimia amour isuka mpe kaka na kimia j'espère que entre toi et moi tobande na kimia kosuka soki tosisa na kimia tu sais quoi même suku na ndombu ye mama na nga koyebisa ke ne parle plus tu sais quoi belle vie na souffrir trop na comprendre que moi si penda azaka mutu moko oyo asaki lelo samso suki ne pouvoir kende mpona mwasi
entre toi et moi. Poto ke musikate. C'est fini. Ok. Bossa nanga na vie na yo. Bossa le kozaka mutu mo omelette. On comprend? Pite que tu es. Moi so umeli nanda kwa libala. Pe akoringa kobota te. Komeka kolbata. Akotambola na bana na matrice. Alingi kobimisa bango na kokilite oyo mwasi. Omoni makolo. La pas porte ça le pango. Isika bato bajusu kwa. Njambe oyo koko mwana na ya Joyce kola njoto pe inyali boye. Baby. Mutala, mosa za kande ko pangusa ka mutala. Mpe moso ya kitoko oyo. Ebelo abongisi na ko bongisa te. Mpe nsole mabe. Oh. Ta ngeti kama yejo vanda. Aweza kate muta sisi ko sukolo jole kisiri nyuka ka muta sukola mpa jwa mika bete. Oh mambinda. Basi bazaye. Sika boye mobile na ya mesani lo kwa ya zambindo. Amesani sila bio be boye. Esika nyazo. Na mposa yako. Tata ni mona mutagunyo kwa mazoni na kati mama. Jamais maintenant. On comprend? Mama bokende marasuka. Marina kende na morokai. Na camarade na yo na mona bino lisusu te. Libanda ya lopango na ngai libera. Libanda na kombori bino bokende. Oza mobali. Na kanisa ki lelo za na string. Mami. Labi. Ndako na yo. Oyo ngai na moni. Yo te loko mako kuna. Yo ote loko mako kuna. Ngana nini? Na jo tuna yote. Bon. Labi. Ojo bate. Hadira. Labi. Tata. Ho, yo usari ni iloko yipsinga na bima banda kwa usari ni. Eloko te tata. Labi. Sikangana sali yoni. Marisia, udisi yeni. Eloko te tata. Oh, ngai na kabe na jo sola na maona te. Toto la kitaka jo ajo lo bate. Na kabe po na kende po na. Yo usari mtima mabiyanga nubinga ni banda. Tata. Tika tumoto sana webuni. Labi ngai mama. Hadiro. Labi ngai mama. Tata, nikambuzana ndako. Na keimpo na kende. Tika makelele na yo. Tika makelele na yo. Uribi. Padiro. Sikoyo. Ole loko. Tika ina nui. Tika na. Papa. Iloko mama disi yo. Kama miona mgongo. Tangu nga ne loko moko te na pisi mona. Ne loko moko te. Labi boni. Boni. Eloko ka. Mami. Njambe. Kasia. Yo za njambe. Nkaka. Tika ye. Ubingire yeni. Ubingire kaseni. Nazama boko mpole na yebe loko te. Mona na ngai. Libota na ngai na boto be. Mona liboto kadogo. Ya libale labi. Ya binato na boti borizi. Nazana likabote na kombo na yo. Njambe. Mama, tika maskara. Wano subumba. Tika maskara. Baba. Babeti yo. Mami. Tala bimi sai loko disi je. Bimi sai mbara moko isiri. Ngai na koni na ndako oyo tangonga. On s'est dérangé dans le thé. Mais c'est qu'on a pris ce numéro, il y a mon tour à pour lui dans ma campagne. Ah oui, c'est honorable Paul Bindou, nous sommes honorable Paul Bindou, c'est en tout et pour tout. Est-ce qu'on peut que parce que Jenny, Bosangue, famille Bosangue, Barotique, on a le monté, même la Jenny Bosangue, on a le chéri. Tu as même trop de maman, yes, maman.
falo isaka touma yo tokende na ngai mais bébé falo oyebisanga batruc nanga misusu na tie awa na koyeba te bilo oni na otika na bien mwana mama nanga siko donde okende mayas otika yango osepela na yo okanisa te etile na okeve naza ya obalela mais moi nasala autre eza te mais tout le temps tobanda toujours kosolola kaka voyage sepe bokomi bengi ngai ma chérie okamutapa ya moyo okabola biso ya sukulela te kolela te tikolela voyage tomaoki balela tomotango olela booni kopesaka te posaye ngamona adi kende mama kende bonane bonne chance tika olela po ma chérie oyo opesanga poso olela pona na otikala na ngai notikala nanga bien déjà tomanisi apesanga numéro ya honorable Paul Bindi nabenga ye apesanga mpe nabenga mpe camarade ngo boye kifoli kitoko aza na Paris natona desar parce esengaki baosunganga nozala nanga bien même na université problème mo eza te se dérange te nini yango olela boye tomaebosekasu ose ata motinenga mbonga bie na yesi na okokala ya nakati kuna na esika bango basukolaka te nikomba kuna te nakende boye natala boye moto ya lapa natala boye nyoka natala boye moto kuna nalili te mama tala alisi padiro soki amerisi ya mai ya mbimba itabani padiro na mungu alpadiro tukuwa su uluwe te tozako be awa najosola na ye mpe mbala moko ukusi tubandaki usolola biso misala mama bingani nga alobi papa yo uyuka te makamto kusala bima libanda ntango nga na bimi libanda na nsima soka disi yeni nayuka mama ngangi penza mama kwa nini kintoki buzuluka mtima buzuluka bulalisa mutu maske ye mabi mama ko ni bange mama oyo tena ngani singeli kamona mona ngai na likambo oyo tena ni mama okobi mana ote mama so bisi mama kende ko kamba ngojo ya patobe kenda na yo kenda ulalisi kintoki na mwende usubi siko ava mama ababima mzaye no ngalizi ye patona bando kuluba ati ya yebo kiti mama kutika papa mama kindo kiti mama mama bima na lobi mama bima abima te mama kende na biso bima nda kuna la bima mama mama na sabe sa ko ganga mama kende ko loba lo te bima nda kuna nga mama oyo ko sala nino ko na ote la bien ukufana opana ote mama okuluka wana ngai nde soko mojingai soko tumozo soko jangai mwana boti soko sali ebo bonga osangani osanga likaya bonga la bingai mo mama na bikende mama ngai maitane mama Chamsabi uyusanza ta usanza ha chamsabi abamba kiyo iloko Habi papa Jibori uzuka nini noba
Mama, zali ngate tala. Mama azali ndoki. Tufandi bisumisa tuzusolola. Abingana kingai. Alubi yo tenda di banda. Tahu kana ke di banda buyi. Ai, papa mbala mo kubi baba. Baba. Tigo zeni. Ukungu cham savite usanza ata yelo. Yango ivimbi buyi. Oyi. Oh, Patiro. Patiro. Tigo uzulu ngandeni. Uzulu bate. Tika mami na mapema. Mama anakala. Mama baika. Na kuti. Nakula. Ngaya binga bima di banda. Na solo na mwana. Ayibi loko. Tika na mama mambo hivi. Mama, kan tu memang ada lebih jauh pas. Não, mama kamu susu, tika kamu pintar, não eu betul empata, não eu betul empata, não eu betul kamu susu, gai. Pintar mama. Allo Mel de Wille, Mileno Nguba, Motema William. Et ça ko bien, on a bien ko bongo hein. Et ma copine ni kasi bloko ngo. Te salaboy mardi. Erika Bongo superviseur à Waterloo. Azo quitte États-Unis. Il y a dans les États-Unis, azo quitte à Paris. Na azo pe c'est un numéro na yo bengaye. Après au PC bloko D'accord, oye po finganga oye po finga biso oye lukani o lukani mbika ambi eloko nini esilaka te ubi oye na mbisa okauka papa mama ofinga biso samusa biso bato nyonso bayoka pardon bafukamela miso na nzambe te ofukamela ngai te kosimba ngai te sika ngai ko papa nini pardonne nos offensés. Singa ngambika yo modero yo. Singa ngambika yo aponduti. Singa ngambika yo apondu pipondo apola. Pesanga limbondo na bondini. Pesanga mosaka na boboya te. Menga pobe na ezaka ka. Limbisa ngai. Ambi. Cha. Ya yo limbisa ka te. Nasali. Bala yeba ta basengo eloko pesa te. Ndo zana kutu ko tina no eza pete. Pelo nyonso basenga ka o pesa apete. Yo zaka je te promets. Ti obanina mwana biso, ti ekufi pe silipe. Osoka bela ngata 500 na. Na ebian. Bolero on je m'en fous. Bolukani. Elo ne yo luka. Mauna keza so. Yo kini. Avoyager qui a kina mobali na ye, mobali na responsable. Mobali ozo tche à l'aise, ko azo charge en gako. Antika. O mama basolo. Ya mayo, mayonnaise. Mbana. Antuko na chovu mtu na tutwa. Okay, oko kiwe mbana. Yo kata opanga yo. Omole ba pardon tu na kuka magana kuka moto. Ya, yo comme ça. Chapo zigo yi, chapo zigo na na. Ondo sanyi. Na ganga ba nyosa. Mama! Nasali mokili nini nzambe po liga. Bima bomao. Bima. Yana pengo na wa telefone ngai. Na melo makila. Mina yo na pengo la police obima te.
Allô, madame. Allô. Yasmine, mon devoir est violé à la dakou. Amenacé Naïb. Asuka Baminu. Ah, non, colonel Atinda Jeep. Atinda Jeep, na asa anandaku. Na babimite. Atinda Jeep. Mais on soit violé Naïb. Atinda Atinda Jeep, asana noa. On qui mate. Atinda Jeep. Voilà. Avant la kille. On dit que le sino. Où est la boule? Tata boule na chenzi. Nzela wana na chemo hitu sumo mke. Atinda Jeep. Pesa kama 13. Tout boulot. Kanisa. Quand tu es la tembe, Pondu Pola, Talibandi, on est en Ekuna, voyou, tu m'as mis en la tembe, Téléma. Commissaire Nabiso, Mikano Nancy. Mikano Nancy. Commissaire Nabiso, Monde Divine. Commissaire Nabiso, Lupini Kalubaki Sarah. Commissaire Nabiso, Munda Matuba Ornella. Commissaire Nabiso, Mayata Blandine. Mayata Blandine. de la foi pasteur Jean-Paul Mayata natalaka yo mpe oza moto ya maboke mpo oza na boyambi makasi nalobi te naza na mwana na ngai ya mobali tata aza na mosi na ye mwana na ngai ya mobali nkombo na ye Labi mosi wana abala yo be na mboka tanga abali mosi libota ya mosi batikeli biso ye baboyi na mosi basundoli ye na mbonga libala baboyi todui mosi tolingi ye mpo soko mona na yo alingi mosi yo koboya ye biso tolingi mosi tovandi na belevi aye na kisasa wa oh tata moite mona na ngai azaki kosunga biso na ndako kofutela ngai ndako kotela ngai biloko mpona kolia ko tala tata nakomi mokolo tobotaka bana nko basunga biso kasi mosi wana mikisani kosunga baboti na yo ate soko na tindi bana bosia na bana swani na koswana wana na lomongo metumba ngai pe na za mama nakoki kokota na bojoba wana te na jobo mobe moto na jote abe na se kasi mona mosi wana koma te ngai mosayo bebo ina miso yo mama yo moto mosusu oza elokote yo oza ministre yo président ngai naza opposant ngai opposant nakokende te nunga tokita ata asali mabe yaya mona muka mala ata biso tona biso na raison yaya mona muka mala tika tata nakei ni yombe ngai ndenge naza awa nakendaki epai ya bato moko moto wana alobi aza prophète nakei prophète alobi mama yo yaka na nkoni yaka na masanga ya mbila yela ngai nkombo yela ngai $1,500 na taba na nsoso ya mpembe prophète nayebisi bana na ngai mpo na délivrance prophète moko nakendaki
Yo le bar explique avec maman, on va le comprendre. Maman tanga popette. Maman tanga mo mosala nzambe moko moto asengaki ngai biloko asalisaka bato amonaka makambo komone prophète prophète aza prophète oyo balobaka makambo te prophète ah ok tata bana na ye tosala mama nani mama maijani bolole oh mama Jeanne bakombo mpe elandaka mama Jeanne poni yesu mpe ntango akutana na moto aliboma tunaki quel est ton nom okombo mpe korefete image ya moto yango sarai bakomisa ye sara abraham bakomisa ye abraham jacob bakomisa ye israel po kombo mpe kombo ekodétruit mpe via moto bon en fait pourquoi toza mpona wana te nalingaki bozala bref parce que tu vois naza na bato ebei na oyamba so nayambi mama mokolo mama ko bando beto lisolo fo yabeta mbala moko ke aye mpo osambela mpona mwana nga aza na problème tel mama ko banda même na village ndenge azwa azemi yamona liboso omona tue mpo namona memi momabe na kati ya ndako amona na ngai sikoyo yango naoloba siko omoni ndeti yo oyebi oko résumé ou soit mama résumé po juste elo boyelukela mosala nzambe mama eza boza na mposa nzambe asala nini mama zelanda pasteur belle sœur na yo komona ma sœur komona sœur sœur bolozi to beta de soleil kombo na ye bolozi te mama zela yo komona na sœur bol so ofisa kobo ba pe bakoko bazali po facilité ba parce que yazo bengo lokola bolozi wazaka na bolzi d'accord ma sœur pasteur pour mes belle sœur avec sa biloko mona famille akabola bana ye na kotaki na isika basokolaka na moni biloko babete pasteur problème eza maman tant que biloko wana soto esalama o mama yebisi mama kende na ndako ya yaya mpo asenga bambongo o prophète wana asengaki mpona délivrance ndenge ezalaka mposa ya kosesoulage ntango akina toyete ake komona babiloko moko ezalaki nde mama bandeki koexplike vraiment nakangaki te mais moni biloko moko un peu bizarre na toilette kobima mama bimi ayo oyebisa yaya yakomi baba mona jo oloba te aloba lisusu te lelo baba moto aloba boye ajo oningana te d'accord tosala boye yango ngai na ye epai na yo mama Jeanne ndeko bolsi tosala boye mama oza mama na nga azokompa epasi na yo biso toza basala nzambe toza mpona kosunga donc toza entre nzambe na yo moto donc oza na baproblème biso obondeli nzambe asala na osenga boye parce que na bino mibale bo solution ezwama te solution eza ke ndeko komone na labi non rabi maman dobi rabi nde d'accord donc ça dit bobenga frère rabi moi sina lobi comment na ye belle vie donc ça dit bobenga ye ndeko wana belle vie et puis na rabi bino boza musika awa na église omoni culte za bato bena zo yamba ko to gagner temps bobenga bango bale couple wana baya obaka ke pasteur de la foi na moi respect bango di baza moi musika mais biso ndi to apenda bobenga bango ndembo bobenga bango so possibilité oya parce que na zo yamba awa na ko longwa tati ba 16h par rapport à l'expo donc même à na banda dans 2 heures déjà ça mingi pas comment déjà tout ça là ben bongo ta tout ça là comme ça boya na bango baya yé ndeko nani abi na semeni na bino hier abi na belle vie baya mama tosambela nzamba lola na komba Yesu Masia Nazareth na sambeli pour na famille oyo tika ozwa solution c'est vrai que on ba na ba problème mais Yesu Masia nzamba solo ndio ozala solution pour na ba problème zanga na baonde bazoke pe kozonga bande ko so permettre ba ya Seigneur ba ya pour gloire na yemo lisama na komba Yesu Masia Nazareth na l'étranger na selele pa ya nzambe tena fanda penenanga oya motema pona se oya motema pona se kanga matoi na belumbia mama ote banguna bakoluka senga na yo tokawa junia mama tuna kamaksana Wolfani Bonsangue, Christian Kalala, Mania Tabala, Playboy.
Baba Zwaku. Baba Zwaku na kufa. Na kufa kota na kufa. Na mimi bakizi bola ya simila boyinga Baba Zwaku na kufa. Escote na kufa ne DJ na kufa Baba Zwaku. Jari aventurier. Kufa na beliki boya simila boyinga na kufa. Yo kanisi nani abosani baventurier na yo. Bili makutu le fille nika uti Londres yawa usali baventurier. Ah. Kwende tetuka kuna wa. Ngeke makro aya modelo. Tari. Mwana mubimba yebi ndenge mbetu ejala kati. Oiskroka kanya pongi. Ayoja kuganga ganga pamba pamba. Ngeke makro vrema. Mwana mwasha baitwa yake awa oya liboshuli ngavane linchingi oiskroke ukanisa kakuzala na venir tebe ye wana kepoto lamuka kote le chambre modero oh qui reste le seul vrai Dieu. Amen. Et na comme mon côté le Christ le seul vrai Dieu. Mais bon il était comme ça pour eux. Pas d'accord. Tata mosi akoikoya. Akoikoya. Napakete te. Naina ke. Naini posala njamba aboyo. Ya mama baba mona kiboko na yemba. Na zaidi kosola na yemba kona. Utabo na moni biloko wana, na moni lokola moto makako na moni na oyo mbembe. Na choma boyo na cholo bate bakaka. C'est vrai. Jésus, tu dois pas dans le repas. Combien de temps de place vous aurez sous? Ma semaine. Sali kukoso mi bale kwa mosi na jolo batena kende na ye mosi alimbite kwa sabe awa. Quand vous avez match pour Dieu. Maman moi en fait maman a gagné qui comme on a dit on a tous les ça. C'est quand maman ni malamoko. Parce que nous sommes parce que la prime. Ezaki maman ne. Ezaki bon. Ngai sikata mona ye kota mona na ngai. Maman tango akendaki po apo a sengi biloko fait kana sala. Maman ko sa ko se soulager à quelque soulager à moni. Na sala de ben na bango. Donc ça dit quoi? Le frère avait un problème. Et comme maman, dans ce moment, on a consulté soi-disant prophète, ils étaient commis, tout le monde a commis prophète. Donc, le prophète, on a saigné à mon tabac. Tabac, sauce en pembe, mumba, $1,500, whisky. On a besoin de la petite. On a d'autres. Bambeli, bamosole, na nkomba. Kombo ya kombo do ya kombo ta. Kombo ya papa. Ya kombo. Na kombo lisusu. Sikatanga na toya bisaye tata, na lobi tena kende na ikomba na kata ndako. Na talo bebo tata. Muto moko ya makapu. Na tala boyi. Bebe. Na tunga na ibisaye Nous avons Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Il est vivant. Mettre le temps et les circonstances. Amen. Amen. Lui donc le ceci la terre sur la terre. Amen. Amen. On déclare la mission parce que lui m'a besoin ba kosa kana obimate non c'est et enfin ba baka moto okay parce que ils en a comme moko ils ont dominé likolo ba sorcier likolo esprit mort. C'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et on a tout déclaré Jésus Messie à Nazareth. Par l'Esprit de l'Éternel. L'Esprit de l'Éternel. Zacharie chapitre 4, verset 6. C'est ça qu'il a pu déclarer. Non, mais il est tout déclaré. Yes. Jésus. Père, nous déclarons au Seigneur. La puissance de Jésus-Christ. Tu es des miracles. Les saluts en aucun nom. Congo na Yesu. Dans le ciel, aucun autre nom. Et il y a ma Jésus parmi les autres. Par le Moto na nzambe. In the name of Jesus. Moto na nzambe. Le feu du Saint-Esprit. L'homme dit,
n'y a rien qui est caché devant sa face. Amen. Comment il y a même en français c'est quoi? L'escargot. L'escargot. Nous avons un escargot. Nous avons déclaré et panzana. Gloire à Dieu. Amen. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons déclaré l'escargot. Dieu sans escargot. Panzana. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Panzana. De Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ est Dieu. Jésus-Christ est Seigneur. Il s'élève suprêmement au-dessus de tout, au-dessus de tout pouvoir, au-dessus de toute puissance. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ est Dieu. Tu dois quitter ce corps. Libère Rabbi au nom de Jésus. Que Rabbi soit béni. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yo posé la question parce que je suis mandaté de Amen, amen, amen. Yes, Massia Tina pour libérer peuple. Yes. Yes. Pasteur Herbie. Évangile, c'est Dieu, merci. Yes. Nous prions le seul Dieu qui Amen, amen, amen. Toi, matin, la croix. Yes. Allez. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Colossiens chapitre 2 verset 14. Yes. L'axe. Yes. Jésus-Christ de Nazareth, a déchiré en gros. A l'homme la condamnation. Maintenant, yes. Ordre. Allez, libérez ce corps. Au nom de Jésus-Christ. Libérez ce corps. C'est un ordre, libérez. Donc on dit si moi, toi, ensemble, écoute la supplication sans au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Il a même mort au nom de Jésus-Christ. Sors de ce corps. Libérez ce corps. Comme nous au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Le Kabouana c'est. Le Kabouana. La belle fille au nom de Jésus-Christ. Yes. Jésus-Christ est Dieu. Il s'élève seulement au-dessus de tout. Rabbi, frère Rabbi, frère Rabbi. Oh, Jésus-Christ. Allez, mes mamans. Jésus-Christ est Dieu. Et le tout puissant. Je suis à l'obéissance à Zakara. Oh, Amen. Ye perdre na pouvoir de soutenir nos autres. Amen. Na kumba Yesu Masia Nazareth. Loba Yesu Masia zana bomo. Non, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Epanzana, epanzana. Ngongo efongwama. Efongwama au nom de Jésus-Christ. Yes. Sans obéissance Lazare, au sexuel Lazare a rendez-vous. Yes. Obikisa Bartimée a mon rendez-vous. Alléluia. Allez mon ngongo efongwama. Apesi ordre. Yes. Lokola coq o epanzani. Yes. Allez mon ngongo efongwama. Loba Yesu Masi azanzamba solo. Allez parle au nom de Jésus-Christ. Yes. Alléluia. Alléluia. Yes. Yesu Masi azanzamba solo. Yes. Pendant que Christ a la bomo. Yes. Il n'y a aucun pouvoir et aucune puissance et votre Amen. Amen. Dépend de quoi nous allons délivrer. Yes. Dans ce cas, nous allons délivrer notre famille. Même bateau, nous allons avoir confiance. Nous allons délivrer sur le puissance de Jésus. Amen. À la personne haute. Il est temps de lever sur ma sœur. Amen. Allez, si on a eu une opole, makala mote fana. Allez, parle au nom de Jésus-Christ. Allez, sapola. Pendant ça, on va y sur ma sœur, azanza masolo. Parle au nom de Jésus-Christ.
Obécuité parce que vous avez Aaron, vous avez Rabbi, vous avez Rabbi, vous avez Aaron. Vous avez Moïse, pardon. Vous avez Moïse, vous avez Zulo Aaron, vous avez place na yo, o loba yo moko. Allez, munoko e loba Yesu masiaza nzambe. Parle au nom de Jésus de Nazareth. C'est là maman c'est là. Agosili ça. Yesu azembele. Mais pour comme vous payez Yesu azalaki. Autre loba Yesu nzambe pe yawe Yesu masia. Loba Yesu masia Nazareth, oza nzambe. Allez parle, loba mo nyonso na komba Yesu masia Nazareth parle. Amen. Alléluia. Oza nzambe. Il faut autant que l'on si comme moi aussi voilà et puis pour nous parler faut il ça nzambe asuna biso pour na prendre choix amen surtout que nous parler il faut il ça nzambe souvent na sala choix yo jono ngomba mosi na yote ye mutaka yote donc Yesu masia na veta kama ile mfano amen na limite nous za ko za kimi na ndako na yo mais Yesu masia asuna yo parce que nzambe amen. Mwana soka jimo kano soka moni mosi alongoli mokano wana. Jour anniversaire na mon ami personnel au Benginga te pour souhaiter un bon anniversaire. Mais Karine m'a dit na rata Turquie. A Benginga a bossa na kutaka date na ngate. Ebre na nienga. A Benginga bina bon anniversaire ma copine de mais yo au Benginga tangate. Joël Katia kutu na ebisio. Na bien ke moi populaire mondele mi ko no bengi la victoire. Pourquoi c'est bon de balinga? Dieu m'a sauvé. Bon balinga o linga. Ngala camarade tomber mon pied maman. Ah maman, fais la mon honte. Ah, jour anniversaire au Bossani. Zena nanu, to komona wana na veine na erni. To bimanga na yo so concentré na mai. O snula 2 bouteilles ya whisky na c'est ça po. Na la 15h. Mon do seking guy. Ah, tiko sika makasi bo. Mon ami. Tu vois o sika ngai bien. Mon ami. Mon ami. Yo! Ça va! Mon ami. Ah, tu vas aventure quoi? Mon ami. Comment ngai? Belle vue. Mon ami. Mon ami de moi. Mon ami. Yes! Ça me donne un mon ami. Yo! Ça va! Belle. Maman. Belle, belle, mon ami. Maman! Yo! Mon ami, camarade Nangai. Belle, belle. Mon ami. Mon ami. Belle, belle. Mon ami, on s'en a dit, camarade Nangai. Ça va bien. Ça va. Téléphone. Mama, Kasia.
Merci bandeko moti ko landa pièce Luka Oyeba o apinde ko na biso na bima vinga komaki nande ko na biso bolzi nzamba pambola bango mingi. Bien aimé dans le Seigneur, il faut Luka Oyeba quelle est la volonté de Dieu. Vous savez la Bible dit ceci, tout ce qui n'est pas la volonté de Dieu, ou esa conviction te et outi na nzambe te c'est un péché. Volonté en nzambe zani, volonté en nzambe c'est sa parole. Volonté en nzambe zani lobani o nyonso loba nzambe lobi. Soki muta sala muta sali volonté en nzambe te. Alors ça dit dans le choix bien aimé dans le Seigneur, il faut tout le cas. Est-ce que Nzambe a ponné lui au moins si tout mobile wana? Autour de l'endroit qui a un aspect physique, on a dit pour baser en mbongo. Il y a des gens qui ont balle dans la famille pour un mbongo. Mais la famille en mbongo ici là au moins regarder pour une qui moi c'est bon. Il faut aussi la volonté Nzambe. Le problème en choix, ils ont problème au bien système triangulaire. Nzambe bazana likolo na triangle boyebi na côté oyo mutu pe na ngamu musu posa ya mutu. Alors posa la choix ya bien. Quand on pense à nous aider, et nous avons la cabo na facilité. Or, faut tomber la mise sur le colo David a lobby, na Psaume chapitre 121. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendront les secours. Luka Oyeba, et ça n'a pas couple belé à cause de oui. Oui, Bible zoba Naomi, n'engandi maneka Elimelech, oui, toke na biso na Moabit. C'est là où oui wane ke neko bomele mobile et que neko bomele bana azonga yemo comme boko pamba. Bien aimé, likolo ya oui a pamba, okozwa passe. Mais ceux qui oui on est à volonté nzambe atabatu balobi non et memelo lipamboli. Bien aimé Luka Oyeba, place ni akoloba oui, place ni akoloba non. Tala ndeko belfi famille boyaki. Famille boyi nango, mais famille mobile ndeko reba insister. Bango balinga babala, ba kineleli bango mwana, tala conséquence. Bien aimé dans le Seigneur, le roi tu vas vivre la réalité, ba passe na kata libala parce que bango ko yeba te famille to ke bobali. Famille tikanza mabomo ya pambola bino na peso botola na onde ko na biso na bipende ko na biso bolisi ba komaki pona ko édifier bino bien aimé dans le Seigneur Luka Oyeba place do chama kolo et si kozo ke koloba et si ka ozo mo sala lo songolo la première des choses zonga lokola David avabunda akitaki na Torah tanga 1 Samuel chapitre 17 akita na Torah c'est là où akenda ozo Christ alors il tena la route na Jésus-Christ parce que c'est lui qui est le chemin la vérité et la vie akomanga na vérité akomanga na chemin à bien. Si tu veux faire un bon chemin, bien-aimé, confie-toi à l'Éternel des armées au travers de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth, qui est le véritable Dieu. Que le bon Dieu vous bénisse. Luka Oyeba. Merci. Action. Allez, on va retourner à l'aller. Tu es déjà action. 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 Allez, beauté, hein. Songa. Action. Ah, franchement, miss. Pour qu'attendre la passe. C'est un peu malou. Son 400 bébé. Action. La casse, tu vois, la personne de juste pour identifier présence, il y a Lopez aussi, hein. Action. Comment la cassette, hein? Action. Je te dis, c'est vraiment. Vous filmez. Action. C'est comme ça. Mais je ne suis pas l'unique fils de. En fait, l'unique. Je ne suis pas. Mon frère, je ne suis pas unique fils de Zongo. De toutes les façons, je vais créer la pomme dans le foyer. C'est la moi si nanga fait c'est ça fait c'est la tiba comme le niveau que moi si nanga à ça là mon boulot tant na okota ya côté action c'est moi là mon sidika boy on que c'est bien bien de ce que tout sur la bande quoi ngai tata na yo take so action et ça la kanini on boy bisanga na yembi famille na pino na bifanda mets-toi va sur fanda mets-toi comme ça on peut yo que c'est quoi on peut seulement poser calmement. Action.
Pascal Angote. Action. Ngai na yawa ko jwa yo to kende. Zebene mona na Dauda. Est-ce qu'on y a habité comme maman bango ngara expliquer. Action. Maman. Eloko luka te esate. Oyukani. Maman yake so. Ozolukani. Otike yumuko. Ozolukani. Oh. Avoyage. Akena mabali. Otika ka boite na kufinga. Na kufinga. Neti Mutu, Neti Angelou, Nakamwe, vraiment, Sydney Langas Love, Jenny Baby, Jenny Love, Jenny Ya Bolingo, Makila, Sydney Isangana Kala, Atapa Lobi, Bokoyo Kate. Bobo Sibo Onana Bolingo Yula Mwanda Samodogo Mukubwa Botuna Tuna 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 Sambo ya Bolingo Na letonje Ya Mulukayo Na Selele Paya Zambe Chene Afanda Penenamba Oya Moteme Puna Se Maître Pepe Kojila Kanga matoi na belumbia mama Ote bambuna makulu kasi Bana yoto kabala Junia mama Tuna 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 Kamaksana Mikoni Na pelele bayanza Bejene abana Penenamba Wolfani Bonsangue Christian Kalala Manya Tabala Playboy Jenny Nana Linga Kaya Jenny Nana Linga Kaya Jenny Nana Linga Kaya Usange Bokumba Jenny Nana Linga Kaya